ete moko na moko acorriger erreur na ye. Bamama na ngai, tobondeli, tobela Molimo na Mosantu eya kosunga biso na moment oyo. Na bakombo nyonso, Nkolo na bilaka, Nkolo na nkembo, moyengameli ya temps ya circonstance, éternel à Dieu de gloire. Yawe, naza nani na ntongo ya lelo nazala liboso ya bamama? Ngai mwasi ya masumu. Nkolo, bibebo na ngai, Nzambe, ezali kolenga na nzela na masumu. Nkolo, monoko na ngai ezali kolumba solo ya masumu, Yesu. Me nasengi nguya na yo, Papa, mpe tola monoko na nga oyo ekobima na monoko oyo, Nzambe, epambola kasi ekweyisa te. Nkolo, pambola mama moko na moko na ntongo na lelo. Dispose mitema na biso au nom de Jésus. Oyo tokoyoka na esika oyo, biso mpe toteya yango lisusu na baninga oyo bazalaka na kati ya lisanga oyo te. Na nkombo na Yesu nde nabondeli boye. Amen, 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 bamama. Amen. Amen, amen, amen. Mikolo Nzambe azopermettre biso kaka tozwa toli na mabala ya bana. Lobi mama Ana ateyaki biso mema liteyi oyo ezalaki mutuya, ndenge nini tokoki koprotéger mabala, ndenge nini tokoki kolambela mibali, ndenge nini vraiment tokoki koencadrer bandako na biso, ndenge nini tokoki koservir mibali na biso. Lelo sikoyo tozozonga na lisolo kaka ya mabala oyo ekufa na kati ya bandako, me na libanda libala, moto nyonso ayebi kaka libala ezali, me na kati ya ndako makambo oyo elekaka ezalaka ya bato mibale. Na église okomona bato wana mibale baza mpe baresponsable. Na église basalaka semblant, na bafeti basalaka semblant, me na kati ya ndako, bien-aimé, libala se ekufa. Balingami, semblant na kati na mabala, Jean 10 10 akota na kati ya mabala na yango. Bamama, toza kaka na chapitre moko, me kozala motuya. Alleluya. Totangi Matthieu 10 na verset 36, Matthieu 10 verset 36. Halleluya. Natangi liloba Nzambe: ya solo, banguna ya bato ekozala bobele bandeko na bango moko. Aleluya. Bamama, tokoki koimaginer ke munguna ya mutu, munguna ya libota azalaka kaka mpe na kati ya libota. Mobebisi, bien-aimé, azalaka kaka na kati ya ndako. Mopanzi azalaka kaka na kati ya ndako. Mobomi azalaka kaka na kati ya ndako. Ozolia na ye, ozomela na ye, me oyebaka te ke na se se akɔtaka yo fiti. Aleluya. Bamama, lelo thème na biso ezali ke Jean 10 10 na mabala. Aleluya. Jean 10 10 na mabala eza grave, eh? Jean 10 10 na mabala, mabala ekóma na semblant, mabala ekóma na bokabwani na kati ya ndako, mabala ekɔta bokabwani na mesa na salle à manger, libala ekɔta bokabwani na kati ya chambre. Mama na bana soki bavandelaka na salon, papa soki akomi kaka, akomili na chambre. Mama soki azali na salon, papa akomelaka na chambre. Mama soki azali na chambre, bien aimé, papa akomelaka na salon. Peut-être papa akomelaka na cuisine, même banzungu na bacuisine. Bien aimé, okende kokuta nzungu ya mobali ezali, supu mpe ya mwasi ezali. Aleluya, bamama. Amen, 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 amen. Bien aimé, ezali malamu na bato oyo bazali kokabwana, esimbi te, mosusu ake na nzela na ye, mosusu akei na nzela na ye. Oyo ezali ke bovanda na ndako moko, bovivaka na semblant. Bamama, nayebisa bino, eza mabala moko ezalaka très dangereux. Amen. Eza mabala moko oyo vraiment Jean 10 akamati motema ya mwasi, akangi yango na libanga ke navandi mpo na bana. Bien aimé, libala ezalaka mpo na bana te, libala ezali mpo na bana te, po ete bato mibale ntango bakutanaka, bana bazalaka te. Bato mibale ntango balinganaka, bana bazalaka te. Ndoto kutu ya kobota bana, bien-aimé, ezalaka te. Mais mwasi na mobali esengeli balingana na bolingo ya solo. Soki bolingo ezali kosimba te, moko na moko asimba nzela akende. Bien-aimé, tozali komona moko soki azali na posa ya libala, mosusu azali na posa ya libala te. Bato oyo bazokufa ezali oyo alingi libala. Mutu oyo alingi libala, bien-aimé, ye nde siko moto akokufa. Mutu oyo alingi te atikali, ake na vie na ye. Aleluya, bamama. Amen. Guerre mondiale ekɔta na mabala, bien-aimé, na kati ya bandako. Oliaka na mobali, oliaka na mwasi. Ntango mosusu mwasi azali na banzela mibale, akendaka na ye libanda, azoya koboma mobali na sese. Peut-être mobali akende oliaka na ye libanda, azali koya koboma mwasi na sese. Mwasi azali koyeba te, mobali azali koyeba te eloko nini ezali koleka na kati ya ndako. Guerre mondiale, bien aimé, soki bomoni kaka ndenge wana, Jean 10 10 akoti na kati ya ndako na bino. Mabala ekoma ya makambo, mabala ekoma ya baproblème, mabala ezalaka lisusu na je t'aime te. Bien aimé, mabala ezalaka lisusu na bumoko te. Sur 100%, bien aimé, peut-être eza kaka 20% ya mabala oyo ezali malamu, po ete soki nalobi vraiment ke 50%, nayebi te na monde na biso ya lelo. Mabala ekóma na babulu yeke, mabala ekóma na bambutu-mbutu. Mais bien aimé, na ye koyebisa bino oyo bozali kobalana, na bino oyo bozali na kati na mabala, bobongisa mabala na bino, bobongisa mabala na bino. Bien aimé, kovanda na libala te mpo na mwana, kovanda na libala te mpo na bana, mais vanda na libala mpo na bolingo. Soki omoni esimbi te, porte eza ouverte. Kosala semblant te, po ete na kati ya semblant wana, bien aimé, na kati ya semblant wana tozomona mwasi azoboma mobali, mobali azali koboma mwasi, mwasi azali capable ya kopesa mobali poison. Bien aimé, na ntango ezosimba te, surtout mibali oyo ezalaka ke azobima libanda, azali na basi kidikidi. Bien aimé, mwasi mpona boma yo azali na facilité na kati ya ndako. Amen, bamama. Amen. Na libanda, libala ezali ya solo. Bien aimé, na libanda bosimbanaka, kondima kutu te ke libala na kati ya ndako ezalaka te. Mais na kati ya ndako libala ezalaka lisusu te, surtout awa na Poto, bandako ebomba makambo. Mais mutu soki adivorce, kaka bato wana baboma mabala na kati ya ndako, eza bango nde bato bamemaka sango ya bato badivorce. Na ntango kokɔta na sese ya libala na bango, libala pesa ekufa. Amen. Tobima na mabe, bien-aimé, mpona tobengama bamama ya Yesu. Tobima na semblant, totika mabala ya semblant. Bien-aimé, soki tokani kobongisa mabala, tobongisa mabala, mais tobima na semblant. Na ntango esimbi te, esimbi te. Na ntango esimbi, bien aime, bobongisa libala na bino, bozongisa libala na bino na kimia. Mais soki esimbi te, ezali oblige te ke bozala wana mpo na bokufa. Nga nalobaka, bato mibale soki balingani na bango te, soki baproblème grave ekoti déjà na kati ya libala, esengaka faut mutu na mutu azala na bomoi mpo botalaka bana na esika ke moko azali wana mpo na boma moninga. Bien aime, eza mabe makasi. Nga nakondanaka mingi mibali oyo bazali koboma basi, nakondanaka mingi mpe basi oyo bazali koboma mibali. Soki ozali komona esprit wana ezali koyela yo, esprit ya bondoki ezali kokotela yo, bien aime, po ete esika problème ezalaka, Satana mpe azalaka kaka wana. Satana ye nde propriétaire ya problème. Totika esika na diable te, bien aime, totika esika na diable te. Na libanda libala ezali malamu, mais na kati ya ndako, bamama Jerusalem tozali wapi? Bamama Jerusalemi toza wapi? Soki oboyi makambo, makambo ekoboya yo. Mpe makambo lelo tozali komona, na ntango mwasi abomi libala to mobali abomi libala, amati na ye ascenseur, abosani mwana. Surtout yo mama, soki obosani bana na kati ya ndako, eza terrible, bamama. Amen. Mama, soki obosani kaka bana na ndako, eza terrible. Bamama, mokanda Matthieu ezali koloba na biso nini? Mokanda ya Matthieu, halleluya, mokanda Matthieu 11 28. Bamama, esengeli tosupportaka baproblème na ntango problème ezali. Nalobi te ke ntango bazosala yo mabe, ezala wana. Na ntango problème ezali, eloko biso tokoki kotika, halleluya, ezali nde kosala vengeance. Kosala vengeance te, kosala vengeance te. Aza tata bana na yo, kosala vengeance te. Aza mama ya bana na yo. Mais eloko biso kaka tokoki kosala, toluka nde elongi ya Yesu. Nazotanga Matthieu 11 28: "Boya epai na ngai, bino nyonso oyo bozali komona pasi mpe bolembi na mikumba, ngai mutu nakosalisa bino mpona bokoka kofanda kimia." Aleluya, bamama. Bamama, tokita na ascenseur, bien aimé. Bamama na Yesu, tokita na ascenseur. Bamama na Yesu, tokita na ascenseur. Bamama, toza na posa ya bomoi. Mama, s'il vous plaît, kanga étoile, kanga étoile, mama, s'il vous plaît, kanga étoile, mama, s'il vous plaît. Mama Iza, kanga étoile, Mama Iza. Olimbisa mama, olimbisa. Bamama na Yesu, tozali kokende wapi? Satana azwa esika, Satana azwa esika, bien aimé, na mabala. Satana azwa esika, azali koboma biso bana. Satana azwa esika, azali koboma biso mabala. Satana azwa esika, azali komema biso na banzela ezanga ntina. Ndenge nalobaki, mabala na bandako ekufa, mais mokolo ya Saint Valentin, bien aimé, fleur ebimi. Mokolo ya Saint Valentin, mbeto ebongi ya libala mpo na fleur kaka. Bien aimé, mokolo ya Saint Valentin, maputa elatami, tata bana somba liputa, mais libala se ekufa, libala se ekufa. Bosala semblant ya nini? Aleluya, bamama. Mabala oyo ekufa, bien aimé, elamukaka na fête. Mabala oyo ekufa elamukaka na mokolo ya Saint Valentin. Mabala oyo ekufa elamukaka na église dimanche, libala ezongi. Ozwi libota na yo mobimba, bosali mpe priere te, bomati na mutuka na bana boke priere, ebele mpe basala ba accident. Na kati ya ndako tanke bozoyokana te, bozotambola elongo bien aime, bozotambola sans priere. Na miniti wana mobali akondima priere ya mwasi te, mwasi mpe akondima priere ya mobali te. Bozali kokende sikoyo kiyendi kiyendi sans priere na libota. Bandeko na ngai, tobongisa bizaleli na biso. Ekozala malamu soki libala na yo ekufi, osali na yo mobali eloko te, to osali na yo mwasi na yo eloko te. Me yo oyo ozalaka toujours na problème ya koderange couple, kanda na Nzambe ekozala likolo ya bomoi na yo. Amene ba mama. Amen. Mabala sa tendresse bien aimé. Mwasi na mobali bovandaka na ndako, dialogue kuta ezalaka te. Maloba malamu ezalaka te. Maloba ezalaka kaka mabe. Mwasi aloba boye yo ozongisi boye. Mobali aloba boye mwasi ozongisi boye. Bien aime bana na Nzambe. Totika kosala semblant. Soki esimbi te esimbi te. Mais soki esimbi bo continuer nzela. Naye kotinda mutu ta boma libala. Mais loko nga naye koloba semblant nde toboyi na mabala. Semblant toboyi na mabala. Voame kutu soki esimbi te esimbi te ke bozala na semblant. Semblant ebebisa bana bien aime. Semblant ekomisa bana depression na kati ya bandako. Yango bozomona mpo na comportement ya biso ba parents, bana bakimakima bandako, ta mosusu mpe bana balingaka kosantire bino te. Mpo na nini na kati ya ndako kimia ezalaka te? Bogeraka yango kaka na kati ya ndako bino na bana. Bana bakoma na depression. Depression bana bamema yango ti na ekole. Depression bana bamema yango ti na mosala. Bana bakoma kanda kanda a cause ya nani? A cause ya bino na kati ya ndako. Amene ba mama. Amen. Pasi ekota na mabala bien aime. Pasi ekota na mabala. Pe naye koyebisa neti batu oyo bakondanaka kaka batu soki bakabwani. Boyebaka pasi oyo bato bakabonilaka na mabala te. Boyebaka ba problème oyo bato bakabonilaka na mabala te. Yango naye koyebisa bino lelo ke boyebaka yango na kati ya bandako eza na mabala ebele se ekufa. Eza na mabala mosusu bien aime ezali kokufa po ete fundation ezalaki malamu te. Libala oyo ezangi fundation evivaka na desordre. Libala oyo ezangi fundation meme bana ba vivaka na desordre na kati ya ndako. Bien aime bokoki kosala na bino mariage o oh, libala oyo Nzambe asimbi mutu moko te akokabola. Bien aime libala oyo Nzambe akokabola te eza libala oyo ezalaki na fundation. Me libala soki ezalaki na fundation te, Nzambe ntango ezali kokabwana aza kutu wana te, mpe ntango ezali kosalama aza wana te. Me naye koyebisa baoyo babalana ke libala na bino Nzambe ayebaki yango, ata kutu boyoki banungunungu, o mwasi asali boye, o mobali asali boye. Bien aime, naye koyebisa bino bovanda, bosolola, Bobongisa, boyoka bato na libanda te. Meme ba camarade bien aime bazali koya koboma pe mabala. Camarade amonaka libala na yo ezalaka malamu, akotika yo vivre malamu te na mobali na yo na bana. Tant que ayebi ke boza ba exemplaire, ye akoya pona ya kopanza libala na bino. Alleluia ba mama. Peut-etre ye na kati ya ndako na ye bien aime, libala na ye esi ekufa, akolinga pe te ke libala na yo ezala na kimia. Lelo tozali komona guerre ya mabala ekoti na internet bien aime. Ah, ba mama, mpo na nini likambo ya moke kaka odiskite na mobali mbangu na internet? Likambo ya mwana na yo mbangu na internet. Likambo ya libota na yo mbangu na internet. Bien aime, mpo na nini bamama na Yesu? Mpo na nini sekele ezali lisusu te na mabala? Sekele ezali lisusu te na mabala mpo na nini? Internet ezwa esika bien aime, odiskite kaka mwa moke na mobali na ndako wu na internet, esi omaniaki deja telefone, esi opozaki deja telefone. Na ntango oyebi kolinga oswanisa mobali, na ntango oyebi kolinga oswanisa mwasi, okamati deja telefone fo osi obongisaki ndenge mayele na biso ekoma kaka na kofilme bien aime, esi opozaki deja telefone. Na ntango bosala guerre na kati ya ndako na makambo ya basekele na bino na ya chambre bien aime, bokamati bobimisi na libanda, boke nango ti na internet. Aleluya bamama, sekele ezalaka lisusu te na mabala. Bien aime, bolumbu ya mwasi na mobali ebima nango na libanda. Sekele ya mwasi na mobali ebima nango na libanda. Sekele ya ba sous-vêtements na bino ebima nango na libanda. Nayoka mawa mokolo mosusu nalanda des show. Nayoka vraiment ke mwasi mobali amemi ba sous-vêtements ya mwasi na ye na internet, ake kolakisa yango ndenge eyinda. Pe mwasi amemi lisusu ba sous-vêtements ya mobali na ye, ake kolakisa yango ndenge etoboka. Bamama na Yesu, toza wapi? Ezali kaka mpe biso baintercesseur, ezali kaka mpe biso bateyi, ezali kaka mpe biso baconseiller. Bamama, toza wapi? Biro ezalaka wapi na internet bien aime? Bajuge bazalaka wapi na internet? Biro na bango ezalaka kote nini? Babiki na bango bakomelaka yango na nini? Na nzete, na crayon? Internet baza bato moko bien aime, bazali na biki te, bazali mpe na mesa te, bazali mpe na nzambala te. Na ntango sikoyo topesi baprobleme na biso na bato ya mitu, ozokolinga nani sikoyo ateya yo? Bobomi baeglize bien aime mpo na bokendaka mbangu na bainternet. Mpo na nini na ntango oza na probleme ofukama tosambela Nzambe? Mpo na nini na ntango mobali akei ofukama tosambela Nzambe? Mpo na nini mwasi alingi yo lisusu te, fukama bondela Nzambe papa? Aleluya bamama. Papa kokende mbangu na internet, papa akei mbangu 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 na internet, mama akei mbangu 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 na internet. Likambo oyo bazowelela moto akoya na verite azali te. Bapanzi sango ya internet, bobongola mpe mitema. Bapanzi sango ya internet, boyeba mpe eloko ya kotia na internet. Mosali na Nzambe ntango mosusu bakosili ye makambo, bokamati bopanzi na internet. Bien aime, bobanga Nzambe. Soki tozali kobanga Nzambe te, ekozala pasi. Nazongi na source bien aime ya mabala. Bien aime bana na Nzambe. Haleluya. Ezali mawa mingi pe pasi. Soki libala ezali kosimba te, koboma mwana mobali ya bato te. Soki libala ezosimba te, koboma mwana mwasi ya bato te. Lelo sutu batata oyo bazali ke bazwa bana ya bato na mabala, bana wana baya na bana na bango ya bujenese, bana wana nde ya bujenese eza bango nde bato bazofuta. Ah bamama bobongola mitema, batata tobongola mitema nde. Aleluya bamama. Amen. Ba juge sa nzambala na internet. Est-ce que internet oyo diable nini vraiment abanda internet? Satana nini abanda internet? Internet oyo ekoma makambo na biso nyonso na makambo ya intimité na internet. Kobota, bato bazali kobota kaka na internet, badivorce ezali kosalama na internet, avortement ezali kosalama na internet, bolingo ezali kosalama bele na internet. C'est diabolique, bien aimé. Biso nyonso tozali kosalela internet, me yeba okosalela internet ndenge nini. Amen, bamama. Amen. Naye kopesa ndeko ya mwasi to ndeko ya mobali toli na ntango libala ezosimba te. Bamama, batata, na ntango bomoni ke libala oyo vraiment ekosimba nango lisusu te, koboma moninga te, koboma te. Ntango nalobelaka manipulation ya mibali, nalobaki eloko moko: mobali, ntango ozali kokende, so okendeki kodéposer mbetu na libanda, eso ofingi, fingi, fingi, fingi mwasi, eso ofingi, fingi, fingi, lobilobi mpe na libala mpe moto akozwa yo lisusu azali te. Eske yo papa, ntango okendaki ozofinga epai yo okendaki, ntango otelangani, okoka lisusu kozonga kote outi? Yo mwasi, ntango ozali kofinga mama, mama, mpo na nini tozala na kimia te? Libala ata ekufi, zala na yo na kimia. Ata problème ezali, zala na yo na kimia. Moto akobenga zoba aza te. Bamama ya Yesu, tobatela bana. Toli na nga na suka ezali ke tobatela bana. Esika mwasi na mobali balinganaka, famille ya mobali ezalaka te. Esika mwasi na mobali balinganaka, famille ya mwasi ezalaka te. Ezalaka nano bato mibale. Bien aimé, bato mibale wana, esika bakutanaka, moto azalaka azali te. Ti bakoya na lisolo epai ya baboti, nde baboti bakoyeba ke bato oyo mibale balingani. Lobilobi, bien aimé, tant que baguerre ezali kokɔta na kati na mabala, toyebaka ngo na ntango toboti bana, bana baye na nzela bato mibale, bana baye na nzela bato mibale. Bien aimé, lobi bana wana baye na nzela bato mibale, bakobota lisusu babana na babana, tokokoma mpe na bakokolo. Toyebaka yango, tobalaka mpona todivorcer te. Mabala oyo Nzambe apona ezalaka mpona kodivorcer te, ezalaka mpona libela, bien aimé. Mais lelo batata ebele bazali kotikala bango moko, bamama ebele bazali kotikala bango moko. Eske avenir ezali wapi? Aleluya, bamama. Amen. Tomona na Bible, Bible elobaki esuka liwa ekabola mwasi na mobali. Mais lelo bamvutima ekoma kokabola mwasi na mobali. Lelo sentiment ya libanda ekoma kokabola mwasi na mobali. Nzambe alola pambola biso bamama, tobima na mabala ya Jean 10 10. Bamama, na kati ya libala, soki omoni bambutu-mbutu ebandi, bien aimé, tomilengelaka, toyebisa Nzambe ke makambo ezali koleka, nalingi yango te. Bien aimé, soki otuni baoyo badivorcer, bakobetela yo lisolo, bakoyebisa yo eloko nini ezali na nsima divorce, problème nini ezalaka na nsima divorce. Yango naye koyebisa yo, soki ezali yo mama moto provokaka baproblème, mama atongaka ndako mpona etelema. Mama, tanga, halleluya, tanga Proverbe 14, batela ndako na yo. Alleluya, tanga Proverbe 14, batela ndako na yo. Tikake Nzambe alola pambola biso, tobima na guerre mondiale, tozala na vérité na kati na mabala. Bien aimé, gère libala na yo, gère libala na yo. Bien aimé, soki omoni ke libala ozali kogérer ezali komema yo na liwa, nsima nango nde koréagir. Mais soki omoni ke oza capable ya kobongisa, mama, gère libala na yo. Conclusion na biso ezongi ndenge kaka tobandaki, ke tobima na mabala ya Jean 10 10. Soki esimbi, gloire à Dieu. Soki esimbi te, totika semblant. Tika ke Nzambe aza na bomoi apambola biso. Ngai natiki mama Vero atonda malongi. Alleluia. Tobondeli. Yawe papa, totondi, tokumisi yo mpo ozali malamu. Merci papa na mateya oyo ya lelo Nkolo eye kokitela biso mpo na mabala. Na ntango na biso tozalaka korespecte mabala. Nzambe, na ntango oyo tolingi kotika mama Makesi oyo asili kolesa biso ya motuya na kati na lelo oyo, ke tozala na mabala ya semblant te. Nzambe, simba mitema ya bana na biso oyo bavandi na kati ya mabala, mpo na ntango na sikoyo mabala ya bango balingi kutu komona mabala kutu ya semblant te. Ntango osali erreur, tokende, totika, totika. Nzambe, simbaka mitema ya bana na biso mpo bazalaka motema monene, mpo bazalaka motema ya bolingo, mpo na kati na bolingo ezali nde bana te bato bapesaka bolingo. Bolingo ezali nde na kati ya biso mibale. Na ntango na bino mibale soki boyokani, Nzambe mpe azosala yango. Papa, tobakisi eteni ya 10 na mama Makiese oyo alesi biso na ntango na lelo oyo, na ntongo oyo. Tika mateya oyo ezwa esika ya mama na mama moko na moko, toyeba mpe koteya bana na biso, mpo mateya oyo eyaka pamba te. Mateya oyo eyaka mpona kokolisa kondima na biso. Batika toyokaka, tobombaka, toyokaka te, tobwaka, mpona ntango tozoyoka tozo parvenir mpe kolakisa na bana na biso. Mpona biso bamosusu ba ese eleki ya mabala, kasi na ntango oyo toza na bana na biso baza na mabala. Nzambe oyo azwa lokumu na kati na mateya oyo, Nzambe oyo azala na biso, tozala bamama moko babombaka, tozala bamama moko ya motema monene. Nzambe, totiki mateya oyo maboko na yo, eteni ya 10 ya mama oyo asili kolesa biso, papa, mpo biso toyoki yango antuka tozwa ya libwa oyo. Nkolo azwa no lokumu, mpo mateya oyo eyaka pamba te. Mutu na mutu azwi place, mutu na mutu azwi part na ye na kati ya libota na ye, na kati ya bana na ye. Oyo Nzambe, tika ozwa lokumu, mpo mateya ntango eyaka, biso mosusu toyebaka te, kasi na ntango yo ozoyoka na mateya, antuka ozokola mingi. Baza na mposa koyoka mateya boye na lelo oyo, kasi bazokoka te. O Nzambe, ngolu oyo opesi biso na kati na groupe ya kofukama, Nkolo, zwa no lokumu, zwa no lokumu, nkembo kati na mboka na yo. Mpe toleli kotika journée oyo ya lelo na maboko na yo, Nzambe. Lelo ezali mardi, ntina samedi tokokende. Nkolo, obatela biso. Bamama mingi bakei na barendez-vous, bamama mingi baza na baproblème ya ndenge na ndenge. Nzambe, sunga bango, kamba bango na nzela nyonso bakotambola. Molimo Santu, zala na bango, kotika bango te. Ebandela programme oyo ti suka, Nkolo, totika maboko na yo, mpe journée oyo totika maboko na yo na nkombo na Yesu, po azali mobateli na biso. Tolobi amen, amen, amen. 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 Amen, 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 amen. Nzambe azwa lokumu, Nzambe apambola mama Kiese na baoyo baza nano na mabala, balongwa na mabala ya semblant. Amen. Libala, soki boyokani te, bokabwana na kimia na ndenge bolinganaka. Amen. Po bato mibale balingaka bango moko sans témoin. Ntango bakendeke kokutana, esika bakutani balingani, témoin azalaka te. Ntango mpe boyokani lisusu te, boluka batémoin te. Kaka ndenge bolinganelaki, ndenge mpe bosala. Kasi koboma moninga te, lokola mwasi alingi nga lisusu, tobomi ye, oyo lokola mobali alingi nga lisusu, ozwili ye babandi, obomisi ye. Ezalaka te, bamama, esalamaka kutu te. Po malamu bokabwana na kimia ke obomisa moninga. Makila na sikoyo bana yango ndenge nini yo moko na motu? Bamama, tokeba. Nyonso tozoyoka, toteyaka mpe bana na biso, mpo biso toza lisusu na ntango ya kobala te. Amen. Me bana biso toza na mabala, toteyaka bango, tobanga bana ya basi te, mpona koteya bango likambo ya malamu oyo ekoki kosimba libala na bango na bana na bango. Me soki obangaka kaka, oyoki likambo ya kitoko na mateya, ozobanga mpo oyebisa yango mwana na yo, mama, ozoboma mwana. Amen. Po internet eyeba koboma eya koboma bana nyonso na bainternet. Internet oyo eyaki kolukela bato makambo. Tomoni ke telefone ezali malamu, internet eza malamu, kasi internet eza malamu, ezali mpe koboma. Hallelujah. Yango wana toloba kosalela internet, bamama, likambo nyonso tu kaka te oke na internet, tuku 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 tuku, likambo kaka na internet. Ntango yo tia yango na internet, mokili mobimba bamoni. Osambwisi to osambwisi te? Ya bamama to ya tokeba bamama na biso na makambo ya bainternet. Bainternet oyo yango ezoboma bato. Bamisusu bazolingana kaka na bafacebook. Ntango bakolingana na bafacebook, nzoka mobali wana aza ne mobali ya moi te, aza ne ya molili. Tala makambo esalama na Luanda, makambo esalama na Soyo, kaka ya boye, kolingana na Facebook, mobali wana aza na ye malamu te. Mwasi azosolola na mobali, mais bato oyo baza na pembeni bamonaka mobali yango te. Basuka na bango nini? Bakufa, basi bakufa mpo mibali bazalaki na bango bato ya molili. Eza pasi, tokeba ba mama, tokebisa bana, tokebisa bakoko. Ba oyo baza dejà na bakoko, ba jeune fille, tokebisa bakoko. Yeah, po bana na biso balingi kaka soki ava na internet, ata aza kolia, miso eza kaka na internet, azomela mai tukutuku. Mais yo zwa nanu telefone, tia na pembeni, olia nano liboso te tokumer ben. Ah, eza malamu te. Toyebi te balukaka kaka nini na internet. Ti na basunti sociaux oyo ebima awa, eza mpasi. Eyaki nde mpona ebebisa mokili, eyaki mpo epanza nde mokili, eyaki kosunga biso te. Ya mbote na biso bamama.